Canal Congo TV. Ngai mama na bino bokolinga ka mingi na mebine miso na bino oyo etalisaka bino ba recette oyo ya iswa kama bota na bino pe mabota na biso. Lelo na mebine lugu na bino to recette na bino ezali liboke ya mbika na soso. To landa lolenge nini ba ingredient nini o na saleli na kosala liboke na nga ya mbika na soso elongo na bino. Elugu na biso ya mbika na soso. Alors la semaine ben gradient niveau nazali ko salela na elubu na ngato pe recette na ngai. Elubu ki na ngai mbika na soso. Awa na ko salela tomate pomme na ngai, poivron na ngai, céleri na ngai, maki na ngai, curcuman na ngai, na muscade, na bouillon na ngai, na fin, na piment vert, na za na ba onion na ngato pe tungulu, na za na ndembi na ngai. Pena ai na na sagela na recette na ma ya lui mai na mai na sagela na moto si bane deja ko toka fo mai toka pona tsa kirkima na nga pe ko yede mai pona tsa mbika na ma o wi ko sai la kirkima pe ko ko sai la na o di menga pona recette na ma na se pe na sai la kirkima na te kirkima na nga mesure na ngai oyo na zo sai la pona mbika na ma. Na tie na mai na ngao na saleli solution ya kirkima. Mbika na biso ya liboke, tolingami ko salela ngo na kosala na liboka te, kosala na boye, po kota na liboka tan ko kama ba mbuma et pour que ça biso vraiment beauté teto, ya cette na chose à la beauté na moti. Je préfère à mingi ko tsa ngo bonon na mai, po et puis ko tsa ba ingrédients na biso ya mbika na biso ya recette ya ni. Salela et ça dépend ya mesure ya recette non ding ezale apo na recette na ngana préférer na salela muscade na ngai mbo mamo na mesure ya recette na ngai ndi nazo zwa mesure ya ai na mana ko salela na recette na ngai lelo. Sala recette na fukata ndembi na mezo esengeli tokeza liboke na biso na kosala ndembi na nga na kata yango mikie mikie afin que pesa nini abie na recette na nga ya ndembi.
comprendre si c'est au cas d'un dingue normal. Donc dans la poussa y a si je m'en vais au cas qu'y a céleri, la maison recette normal. Donc tu as un dingue pour bébé ça, ça va y a bien. Presque, na saleli be ingredient na nga nyonso na kotika mbika na ngai na kofinika ngo toka po ebela epesa solution malamu ton na sangsa na soso na ngai na kofinika mbika na nga po mbika eza lokwa madesu esenga fo etoka po so etoki te ebonga vraiment esenga fo tikela ngo ton po pita na kotata 2 heures de temps po na mbika na nga po ebela malamu. Et ça, on a bien un sauce en main, on sait la libouquer, on a un petit peu d'amour pour plus de 10 ans. Sauce en main, on a un peu de sauce en main pour nous appeler moyen pour que ça sauce en main. Pour libouquer, on a un peu de bica dans la sauce. On a un sauce en main pour nous faire un gradient en main où il faut se mettre pour que la sauce en main. Na soso na ngai na kozana besoin ya céleri na ngai. Ata céleri na ngai. Na kotsa fei na ngai. Na kozana posa ya muscade na ngai pona kotokisela soso na ngai ya libuki na ngai ya recette ya ngai. Mesure ya biloko na ngai. Nde na tieli muscade na ngai.
kosa ya onion na ngai tupe. Na posa ya ndimi
papa a mangé dans la maison des recettes. Je vais vous montrer comment faire.
tiki 30 minutes moto ya fou et kota na dibuki na ramen soko za na ma petite heure ça le conseil la tape appel new conseil la dibuki na yo au saleli té pour na yo pour te pesa saveur ya tout té dibuki na sa casa au saleli four na biso et servir biso pour ton tout dibuki na biso mais bato ba boza bazana four té par au conseil la paix nzou mon abisso ya koko na biso ba nzou na se koko pour na ko té dibuki na biso. Mais tu as un ingrédient qui est un peu pour que na as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps pour que tu aies un peu de Boke na ngai ya mbika na soso ikomi na suka ana boku na boke na ngai Coco TV is good.